Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Ika nzambe apambola yo apambola pengai. Emission ndinga mbote 1 oyo azali koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Ndeko na ngai lelo oyo tozali dimanche le 6 mars 2022. Yo oyo ozomi na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pe na Europe. Esengeli okumisa nzambe oyo. Lokumu masanzoli ezonga epai na ye. Oite yende akelaki yo ye pe akelaki ngai. Ndeko na ngai pema oyo yo zali nango na tongo ya lelo oyo ezali na mokonzi nango. Soki alobi azwa pema na ye ngai na yo tokotambola lisusu te. Fiera nini tokosala liboso ya nzambe oyo. Na yango papa Tommy Kitsa liboso ya nzambe oyo poete abatela biso papa mingi bazwi tango te basusu bakufaki bakundaki bango deja bamisu bazana ba morgue tango bazalaki na bomoi ndeko na ngai bango moko babanongi kozwa mai na bango bazosokola bango moko pona soni ndeko na ngai bazali kolata bango moko kopakola mafuta ba parfum ya kitoko kutambola na mituka kitoko bazali na bandako ndeko na ngai balekaki biso basi ndeko na ngai na tango oyo baza susu na bomo ite baza koningana te tango batu bazali kotala bango ba misusu bazana ba emosio bazali kolela po ete moto azali koloba ngai pe lobi sor na ngai ekozala boye papa mama tobanga nzambe mingi bazana ba hopito ndeko na ngai bazana ba soins intensifs baza kopema malamu te basusu basali ba accident tala makile ezali kosenye basusu ba naufrage na mai ba masuwa ebaluki ba bwato baza koluka ndenge nini ya kobimela ayibi kutu banaji te bamisusu ba crash avion esalami ndeko na ngai bamisusu na tango oyo banyama balingi kolia bango na zamba baza kolanda bango bamisusu ja nguma zwi bango papa nguma zwi moto alingi omela moto bamisusu na bamboka na bango babombe ezali kokweya ndeko na ngai balingaka kosimbuku balingaka kobuge telefone bakota na Facebook bakota na WhatsApp bamela ta mamai ndeko na ngai baza kokoka susu te kasi yo na ngai ndeko na ngai tozali libre loba mwa liloba na nzambe abikisa bato oyo tolalaka boye te ndeko na ngai ntango olamoki na ntongo olingi olala tobondelaka mpona bato wana ndeko na ngai toyebi te nini ekokomela bango ndeko na ngai tokende na na basimitiere ndeko na ngai tokomona bato ya ndenge na ndenge bakufi ndeko na bakendaki na baproje e ndeko na ngai batiki bambongo na babanki nza ndeko na ngai ntango bazalaki na bomoi bazalaki bato ya lokumu kasi na ntango oyo bakomelako bakoni ndeko na ngai lokumu masanzoli ezonga epai ya nzambe papa mama na lombango nyonso ngai na bino tokokabola maloba na nzambe na mokanda ya Jérémy 1 kobanda na 1-19 yo na ndako otanga na yo ngai esina bandi oyo ya ngai kolimbola ndeko na ngai mokanda oyo ezali kolobela maloba ya Jérémy mwana mobali ya Ilikia moko kati na banganga ya nzambe ya engumba ya Anatoti kati na etuka ya Benjamin ezali pe kolobela makambo oyo ekomelaki ye makambo oyo ekomelaki Jérémy mosali ya nzambe profeti ya nzambe ndeko na ngai kobengama ya Jérémy ezalaki ndenge nini Yawe alobaki na Jérémy liboso nasala yo kati na libumu ya mama na yo nayebaki yo liboso obotama nabulisaki yo naponaki yo po ete ozala mosali ya bikolo mosakoli ya bikolo ndeko na ngai yoka Jérémy ntango ayoki maloba oyo epai na nzambe yoka ye o nkolo yawe nayebi koloba te pamba te nazali nanu elenge kasi yawe alobaki na ye koloba te nazali elenge esengeli oyebisa bango makambo nyonso oyo nakotinda yo banga te pamba te nazali elongo na yo mpona kobatela yo elobi yawe
leko na ngai bongo yawe asembola ki loboko na ye asimba ki monoko na ya, ya Jérémy pe alobaki tala na sili kotia maloba na ngai kati na monoko na yo na mokolo ya lelo yeba ete na sili kopesa yo bokonzi likolo ya bikolo pe ya mikili pona kopikola kopanza kobuka pe ko kweisa kotonga pe kolona leko na ngai sima na yango yawe atunaki ye Jérémy ozali komona nini ye azongisaki nazali komona etape ya nzete ya amande yawe alobaki na ye omoni malamu omoni malamu pamba te nasenzelaka maloba na ngai mpona kokokisa yango ndeko na ngai yawe atunaki Jérémy lisusu ozali komona nini nini azongisaki nazali komona nzungu moko ezali kotoka etengama na ngambo ya nor yawe alobaki na ye ezali uta nor nde pasi ekomela bavandi bavandi ya mokili pamba te na kobengisa bato nyonso ya bituka ya nor elobi yawe bakonzi na bango bakoya kotia bakiti na bango ya bokonzi liboso ya bikuke ya Yelusalemi bokozingela bamir nyonso ya Yelusalemi mpe bakobundisa bingumba nyonso ya Yuda na kosambisa bato na ngai mpona mabe oyo basalaki basundolaki ngai bakomaki kobonzela mbeka ya malasi epai ya banzambe mosusu mpe bakomaki kogumbamela banzambe oyo basalaki na maboko na bango libongisa yika mpiko telema mpe yebisa bango makambo nyonso oyo ngai nakotinda yo kozala na somo na bango te noki te nakokweyisa yo liboso na bango na mokolo ya lelo nakomisi yo engumba batonga makasi likonzi ya ebende mpe mir ya ebende mpona komibatela liboso ya mokili mobimba liboso ya bokonzi ya Yuda ya bakalaka na yango mpe ya bavandi nyonso ya mokili yango yeba ete bakobundisa yo kasi bakolonga yo te pamba te nazali elongo na yo mpona kobatela yo elobi Yawe ndeko na ngai Nzambe apambola yo apambola mpe ngai makambo oyo Nzambe alobaki na profeti Jérémy ntango mokonzi Josiasi mwana mobali ya Amoni mokonzi ya Yuda akokisaki mibu zomi na misato na bokonzi mpe na ntango Yehoyakimi mwana mobali ya Josiasi mokonzi ya Yuda kino na suka ya sanza ya mitano ya mobu ya zomi na moko ndeko na ngai ya bokonzi ya Sedeziasi mwana mobali ya Josiasi mokonzi ya Yuda kino ntango bato ya Yelusalemi bakendaki na bowumbu ndeko na ngai ngai eloko oyo nalingi nazwa ya motuya mpona kolobela yo na ntongo ya lelo oyo ezali kaka quelque point ndeko na ngai mwana na Nzambe esika nyonso ozali papa mama
place oyo ngala lingi na benda mwa ba point na ngai ezali yango oyo na yebisa yo. Eloko moko esengeli koyeba liboso osala makati na libumu ya mama na yonde konangai papa mama liboso obotama yebaka yango nzambe esi abulisa kiyo apona kiyo po ete ozala mosakoli ya bikolo nde konangai yo okoki koloba te ndenge lobaki Jérémy enkolo nayebi koloba te pamba te nazali nano elenge ndeko na ngai yebaka yango mutu na mutu avant obotama nzambe esi ayebaki yo na libumu ya mama na yo nzambe esi aponaki yo nzambe azali na mission oyo papa mama esi apesaki yo na mokili oyo ke ntango ozobotama okoya kosala un jour koyo tango yo mutu botami bato bazomona nanu ndengo na mitango makambo wana esalamaka bato akomi kokamwa ndeko na ngai ndeko na ngai zala na esengo po ete na maloba oyo nzambe aza koloba na yo na ntongo ya lelo oyo nzambe aza koloba na yo yeba ete asili kopesa yo bokonzi likolo ya bikolo mpe ya mikili mpona kopikola mpe kopanza kobuka mpe kokweyisa kutunga pe kolona ndeko na ngai tozali kolobela puissance oyo nzambe apesi yo ndeko na ngai nyonso ya mabe ndeko na ngai yo okopikola yango mwana na nzambe ndeko na ngai ozala na elikya oyebi mpo mosusu oyo ezali important ndenge nzambe azali koloba nzambe akomisi yo engumba batonga makasi likonzi ya ebende mairie ya ebende mpona ko mibatela liboso ya mokili mobimba liboso ya bokonzi ya yuda ndeko na ngai liboso ya banguni na biso nzambe si akomisi biso mairie ya ebende ndeko na ngai tobanga eloko moko te mpe ndeko na ngai yeba ete bakobundisa yo kasi bakolonga yo te pamba te yawe azali elongo na yo mpona kobatela yo na nyonso oyo kosala ndeko na ngai ata kutu bakani yo mabe bakokoka yo te tala maloba oyo ekomelaki profete Jérémy ndeko na ngai nzambe si alobaki na ye makambo nyonso oyo yo mpe lelo oyo nzambe aye koloba na yo esengeli oyeba wuta libumwa mama na yo ye esi aponaki yo kelke so baprobleme nini oyo ezali koleka na bomoi na yo papa mama solutio ezali na nkombo na yesu masiya zala na elikya ata kutu babundisi yo ndeko na ngai bakolonga yo te pamba te nzambe azali elongo na yo ndeko na ngai espace ezali mokie nzambe apambola yo apambola mpe ngai na maloba oyo toyoki oyo ekomelaki profete Jérémy kasi lelo oyo ekomeli yo na ngai papa mama azala na elikya liboso ya banguni na biso ndeko na ngai tokolonga bitumba nyonso papa mama nayebi esika ozali te probleme nini ezali kotungisa yo bato mokili bazali kotiola bazali koloba na yo okokoka te ndeko na ngai kobanga bango te nzambe aza na yo nzambe alobi loba sala baproje nisusa na yango ekokokisama yo sala kaka pare na yo pare ya nzambe mpe ezali ndeko na ngai nzambe apambolo na ntongo ya lelo oyo na nyonso oyo toyoki esengeli oyeba aza na yo elongo mpo ete esi aponaki yo na libuma mama na yo mpe liboso ya banguna na yo akolongisa yo akolongisa ngai papa mama émission ndingambo te 1 ezalaki ya bino molobeli papi mavuzi na France na Paris soki nzambe akolinga tongona ba émission mosusu bye bye.